nazo tuna zambe zambe alobi azo changer avertiment nyonso mabe na butu ya lelo e azo latisa yo bilamba ya sika na butu ya lelo bilamba nyonso mabe balatisi yo za déchiré e yamba bilamba ya sika na kombo na Yesu Masia. Yokangai. Il y a quelque chose avec habillement. Mutuya liboso a light sa mutu. Ezanani zambe. Tango zambe a monike Adam Eve. So solik bazanu. Asalinini. A light si bango pona kokouvri nudite. Lobasi manangai. Vêtement et lobaka. Vêtement et lobaka. Bilamba nyonso oyo ezo loba na denge ya mabe na vina yo. Na butu ya lelo topelisi yango motu ya molimo santu. Totumbi yango na kombo na Yesu Masia. Yoka makamuna zolo basi. Parce que quelque chose se passe. Soki omoni mekanisien. Oye baka bwe oye baka te. Oye baka. Oye baka denge nini? Akoutrement. Bibete la maboko makasi.